Bonsoir bapapa, bamama, bayaya, baleki, bana na nga, bandeko na nga, baninga na nga. Naye lelo ka liboso na bino kobakisa kaka un de plus lolenge ya momesano oyo Nkolo akotia kati na ngai, nakomemaka yango liboso na bino mpo ete nakopartageaka bandeko na ngai mpe tokolamuka, tokososolaka. Nini nangaki naloba mokwa lelo? Lelo nazolobela likambo oyo tolobaka: mwasi, sala choix na yo kati na Yesu Masiya. Liboso na yango, ndeko na ngai, na kosenga te bakos'abonner. Bandeko na ngai, na Ma Restauration, ekozala malamu mingi ntango yo oza koaimer mpe kopartager. Eza kaka un de plus oza kobakisaka na elanga Nzambe. Mpe na merci na bandeko nyonso oyo baza koaimer page na nga Facebook. En tout cas, Nzambe azanga kopambola bino te. On est ensemble. Nini nangaki naloba mokwa lelo? Nalobi: mwasi, sala choix na yo. Toza mois de mars, bamama. Toza kosisa mwa oyo bapesa biso ete eza mwa na biso, kasi te bakotatola kaka Nzambe kati na yango. Yo moto osisi yango kati na esengo, yo moto osisi yango na kati na mawa, kumisa Nzambe. Ayebi pourquoi apermettre yango. Eloko nyonso ezalaka na bolamu nango. Nalobaka, nyonso ekomelaka biso te bakokumisa Nzambe. Azalaka toujours na baplan kitoko oyo aplanifiaka mpo na ntina na gloire na ye. Yango, ndeko na ngai, akoyebisa yo: yo moto oyamba Yesu Masiya, ondime na bomoi na yo, oloba ete ngai nayamba Yesu Masiya. Oyamba Yesu Masiya lolenge nini? Toinvitake na bomoi na biso. Yesu Masiya alobi avandi, aza kotala baoyo bakondimela ye. Biso tolobaka: Yesu Masiya ko mobali na ngai libala, Yesu Masiya azali ya ngai, Yesu Masiya. Tobetaka tolo mingi. Soki otuni, ndeko na ngai, surtout communauté na biso baafricain, okoka kaka ee nasambelaka, naza ya Yesu Masiya. Ya solo, ndeko na ngai, ata ndeko na ngai akendaka église te, makoyebi soki aza ya Yesu Masiya. Lolenge toyamba Yesu Masiya na bomoi na biso, lolenge tondimela ye, tondimela ye lolenge nini, ndeko na ngai? Mpo toza na lolenge mingi ya kondimela Yesu. Eza na bo bayamba Yesu Masiya na bomoi na bango lolenge ya baMarthe, eya mpe na bo bayamba Yesu Masiya na bomoi na bango na lolenge ya Marie. Sikoyo yo, ndeko na nga, oyamba Yesu Masiya na esika nini? Oyamba ye na position nini? Ntango oyamba Yesu Masiya na bomoi na, otie bisika nini na bomoi na yo? Ndeko na ngai, esengeli koyeba Yesu Masiya toyamba ye lolenge nini na bomoi na biso. Mpo ebele toyamba ye, mais toyebi te soki azalaka mopaya ya honneur to aza mopaya moko kaka azala wana kaka. Mpo ndeko na to toyambaka bapaya, eza na bapaya oyo toyambaka mpenza obomi nzoto, eh? Oyebi mopaya lolenge azoya, okozala tranquille ti l'heure akobima na ndako. Nalobi ya solo, mama, oyambi nga na esengo. Eya mpe na bapaya mosusu akoyelo na ndako, ata kuta osukoli, tozomona no gravité eloko moko te. Yango, Yesu Masiya, yo oyambe na bomoi no lolenge nini? Mpona koyeba koyamba Yesu Masiya mpe kozala mwasi ya libala oyo ayambi Yesu Masiya, ya liboso, yeba kozala kati na discrétion, koyeba kogarder, koyeba kozala silencieux, koyeba ete Yesu Masiya nayambi na bomoi na ngai, est-ce akuti nga lolenge esengeli nazala? Yesu Masiya nayambi na bomoi na ngai, lolenge nakotambola, naza digne nakende kosambela, naza digne na jeûner, naza digne vraiment nazala na présence na ye? Yesu Masiya nga nayambi, nakobeta tolo liboso ya bato ke Yesu Masiya azali yanga? Nakovanda mpe katikati ya bato mpe natongi Yesu Masiya mpo na bomoi na nga? Nakoza mpe na bandeko na nga mpe na bandi kotémoigner Yesu Masiya? Ntango oyambi Yesu Masiya, faut oza kola Ester. Nakopesa exemple: Ester azalaki, mpo akóma na royauté, agardaki silence. Silence ya Ester, azalaki juif, matikala koprononcer esika moko te ke ali juif. Ndeko na nga, to oyambi Yesu Masiya, yeba kogarder nanu silence, kobeta nanu tolo te. Peut-être wana bosoto moko oyo ekoki kocondamner yo. Alors ntango oyambi Yesu Masiya, yeba kogarder nanu silence, omitala: naali juste, naali digne. Lelo soki mpe na bino atelema, bakokuta mbindo moko te kati na ngai. Ndeko na ata toyambaka Yesu Masiya, toyeba kogardaka silence te mpo na kogarder Yesu Masiya na bomoi na biso mpe na koyeba kotambola na kati na dignité na ye. Toza na kati na komikitisa. Ndeko na nga, signe ya kosambela elobi te ke ngai nakóma moto na lolendo. Signe ya kosambela elobi te mpo na ya na Yesu Masiya esengeli akende koprovoquer makambo oyo bisika ezali te. Koloba ete na ye nazali na Yesu Masiya nde esengeli nabeta tolo, nalobi nasambelaka. Tokóma komona yango, tokomanquer batata mwasi, tokomanquer banoko, tokomanquer baninga, tokomanquer basalela Nzambe. Okokosala nge eloko moko te, nasambelaka. Ndeko na nga. Tolo yo ozobeta ke yo osambelaka. Yesu Masiya soki aye, to milimo na kufa soki eluki yo na mabe, ekokuta bilembo ya mabe kati na yo te. Yeba komikitisaka. Meme Bible elobi, moto amikitisaka Nzambe atombolaka ye. Mwasi, oza mwasi, ntango ozotambola na kimwasi na yo, yeba komikitisa na esika esengeli komikitisa. Elobi te ke omikitisa ndenge ya bazoba te. Me yeba komikitisa esika oza komona ke te esika oyo soki na bino atombola mutu ekomema kufa, bisika oso na bino atia desordre ekomema esengo te. Me tika naluka namikitisa, namibomba, nakomibomba esika gloire na Nzambe ese manifestaka. Komikitisa etalisaka mutu nzela nini esengeli kotambola. Na nzela komikitisa epai todekouvraka makambo ebele. Ndeko na ngai na Nkolo, batanke mwasi mpe kozala na kati na Yesu Masiya, esengeli kozala mwasi ayebi kotravailler, ayebi kose débrouiller, ayebi kose défendre. Mwasi aza goigoi, ndeko na nga, eza dine te. Même toza kotala Tabita, abikaki kaka mpona likambo ya kosala. Ndeko na nga, ntango tosungaka bato, ntango totravayaka, ntango tozalaka actif, ezalaka toujours grâce monene. Même Bible eza koloba: "Celui qui aime le sommeil aime la pauvreté." Mwasi esengeli kozala mwasi oyo asalaka, ayebi kose défendre, ayebi kotelema, ayebi kobakisa un de plus, ayebi lolenge nini ya koyeba kos'en sortir malgré situation ekoki kozala difficile. Mwasi oyo aza kati na Yesu Masiya amonaka da nzela nini esengeli atambola. Abita likolo na mosala ya na bo baintercédaki mpo na ye. Mwasi na solo azali mwasi ya goigoi te, mwasi akoka kosala eloko te, mwasi azelaka nyonso ekuta esika avandi te. Ndeko na nga, koza na genre ambasana te. Nga okoza mwasi ya mabondeli, eza mosala. Okoza mwasi osungaka, eza mosala. Okoza mwasi otelemi mpona kosunga libota, bandeko, eza mosala. Eza, ndeko na nga, mwasi esengeli azala mwasi aza koyeba ete eloko oyo nazosala eza kobakisa un de plus. Mwasi aza fleur, mwasi aza lumière. Soki aza na kati na ndako, angengisaka ndako. Ndeko na nga, ndako ezangi mwasi eza ndako ya kokufa. Ndeko na nga, fleur soki eza kokauka, ezangaka valeur, eh? Yango mwasi esengeli oza na propriété. Propriété esalaka mwasi ya solo. Okoza na situation mosusu ekoki koétouffer yo, mais epermettre te ke etinda ete kibomwasi na yo elongwa. Mwasi azali oyo aza kotambolaka, aza kopesaka esengo. Oza teke oza mwasi, ndeko na ngai, otambolaka sola mapeka, bolimbisa nga. Oza mwasi otambolaka suki lokwa neti oza vraiment matanga, mokili nyonso eta evanda epa na yo. Mwasi aza te ke oza kotambola, olobi te lokwa nasambelaka, esenge nakolata boye, esenge nakóma boye, esenge te. Ndeko na nga, alobaka mwasi ya mabe azalaka te, eh? Mwasi esengeka kolia, kolata kitoko, nde nyonso ebimi yango. Ndeko na nga, propriété na biso basi eza eloko ya liboso. Ntango elobi te ke oza mwasi oyo mpo nasambelaka, esengeli nakóma kotambola lokwa mutu lokwa neti nakweli matanga te. Ndeko na nga, kosambela elobi eza synonyme te ke natambola na barobe ekita ntina mabele te. Elobi te ke nalata kitambala ya ekweyanga lokola masere te. Ndeko na ngai, oza okokanga kitambala na yo, mais lolenge nde nakange kitambala na nga eza kobakisa so un de plus. Okoki kolata robe noni alati bubu na nga, elobi te ke no esengeli ntongo midi pokwa natambolaka na babubu mpo nasambelaka te. Ndeko na ngai, sambela solo, ozala na jeûne, ozala na baprière, kota sukola, lata kitoko, loba. Soki olobi te: "Nzambe na nga, naza kojeûner lelo, nakolata, nakozala na kitamba, nakozala boye mpo na kolela mpasi moko na bomoi na yo", wana ekomi okoti na prière. Mais tant koza na prière te, pourquoi komikomisa lokola neti mwasi? Telema, sukola, lata, azalaka propre. Propriété yango ndeki mwasi. Mwasi aza propre te, ezalaka donc eza pasi. Mwa madodora, mwa parfum, mwa poudre na elongi, mwa suki nobongisi, mwa kitambala nokangi na motu. Ester azalaki mwasi ya propre. Balobi nini? Abande kosukola na miliki, bongo olobo te kopakola mafuta te. Ester abande kosukola na miel, bongo olobo te nakotia mwa parfum te mpo nasambelaka. Nani ayebi so bongo, ndeko na nga? Synonyme ya Yesu Masi elobi te ke ezala mutu na mbindo. Synonyme ya Yesu Masiya elobi te ke nazala bongo. Ya solo, soki olobi te na garder peau na nga, epekisi yo te ke obongisa yango. Okozala oza na mwindu, mwindu no mpo oyebi kobongisa yango kitoko. Okozala oza na pembe na yo, pembe no mpo oyebi kobongisa yango kitoko. Donc la propriété yango nde esalaka biso basi. Mwasi esengeli tozalaka na ba maîtrise de soi. Mwasi aza moto oyo ayebaka kozwa maîtrise ya likambo. Bakoki koyela sango, balobi: "Ndeko na ngai, tala likambo oyo." Telema, zwa conscience na yo, ovandisa yango, loba: "Likambo oyo, soki na agir boye, ekosala scandale nini? Eloko so nazweli yango décision, ekomema mabe nini?" Ndeko na nga mwasi, soki aza na maîtrise, azalaka très intelligente. Mwasi, soki mwasi aza na maîtrise, ayeba kogérer baproblème. Mais zanga maîtrise, ndeko na ngai, ekozala lokola trouble na trouble. Eza lokwa moto ezopela, obakisa kaka essence na essence. Mwasi abongi na contrôle ya koyeba eloko nasenge naloba to naloba te, eloko nasenge nasala to nasala te, eloko nako kosimba to nakosimba te. Mokobimisa eloko mosusu, peut-être créer scandale moko oyo moko oza inconsciente. Okoki kosala eloko mosusu, ntango mosusu ememi mpasi moko na esika ososola ete kokomema mpasi. Maîtrise epanyaka biso na makambo ebele. Nga mwasi abongi kozala na kati na motema ya mawa. Mwasi azali moto oyo esengeli azala toujours compatissant. Mwasi aza compatissant te, ndeko na ngai, oza ozotambola déjà na kati na kufa. Mpo mwasi aza na motema bomama. Okoza na bana 10, mwana mwana na caractère na ye, mais soki oza na motema mawa te, yo moko rendre bana yo de yo moko condamner bana na kati na mabe. Soki oza na motema mawa te, okoyeba lolenge akoyeba kozwa solution na baproblème ya ndako no to ta libota na yo te. Compassion eza eloko ya motuya na bomoi ya yo mwasi. Mwasi abongi na compassion, ayebi komona mabe, ayebi mabe oyo soki lolenge ezali, nakoki komemi tika yango boye te, tika nakitisa mawa likolo na yango. Na mawa na omona mwasi amemi solution. Ndeko na ngai mwasi abongi na mawa, mwasi abongi na motema mawa. Balobi mpe mawa na kokomisa yango ya bozoba te, ke bapakola koka sali te, yo oza kondima kaka te. Zala na compassion oyo eza komemo na kati na basolution oyo pasteur Marcelo alobaka, équilibre de compassion. Eza mozoyeba compassion eza komemo na esika nini. Ezala compassion ya bozoba te, baza koboma yo te, baza kotuka yo te, baza kosaloma te. Mwasi esengi ozala na compassion, mais ezala na équilibre. Na kati na équilibre, okoyeba lolenge ya kolongisama mosu. Nakobakisa, ndeko na ngai, balobaka mwasi na botosi. Ya solo, ndeko na ngai, biso basi tozalaka na botosi wana. So balobi mwasi na botosi te, wana mpenza nalobaka pete bato basosolaka te. Mwasi de nature aa na botosi, mpo eloko ya motuya, mwasi ayokaka. Mwasi ayokaka, et puis mwasi agisaka na oyo aza koyoka. Soki balobi basi bazangi botosi, sujet ya soumission, nakoyeba kodévelopper yango mokolo mosusu. Mais en tant que mwasi, biso basi nalobaka toa na botosi. Soki omoni mwasi azotosa te, biso bamama tomiyebi, bamama tomiyebi. Soki tokómi na niveau totosi te, eya na eloko moko ezomarcher te. Yango ememaka biso na kozanga soumission. Mwasi ayokaka. Ntango balobaka mwasi zala soumise, eza koloba mwasi ayokaka. Pourtant mwasi ya mobali aka kolinga mwasi, andimaka, ase soumettre déjà na demande ya mobali wana. Na nsima nango akóma kolanda. Kasi mwasi aka kokóma, akómaka rebelle na ntango mabe ekotaka. Yango Bible eza koloba: "Femme, soyez soumise, mari aimé", parce que moto aza aimé aza toujours soumise. Wana, ndeko na ngai, nako kobakisa te, biso bamama toaka biso soumise. Mais eloko eyaka koboma biso bamama, ntango mabe ekotaka epai, mpo tobotama na nature ya Nzambe, toyebi na biso mabe te. Alors ta mabe eyaka kokota esika erandaka biso barebelles. Alors elo na koloba mwasi. Na soumission na yo, yeba kotambola kati na connaissance mpe na kati na discernement. Na kote ya soumission, nakoloba ebele te, mpo mwasi andimaka, atosaka. Me mwasi akomaka azanga kotosa ntango mabe ekotaka. Bamama, tomiyebi. Kote soumission, nakoki kolobela yango mingi te mpo tomiyebi. Mwasi azalaka soumise na ntango aza komona esengeli na se soumettre. Mais soki amoni nakoki kose soumettre na likambo te, andimaka te, mpo toa na nature ya Nzambe. Même Nzambe azalaka na biso. Soki toza kotosa, aza kopambola. Ntango toboya kotosa, esika aselwanyaka te, me biso nde toselwanyaka na ye, mpo ntango tozoboya kotosa, pa biso mo toza koselwanye na Nzambe. Eza lokola mwasi azaka akasoumise, mais soki mabe eza kokota, abandi kose retirer ne moke moke moke, ti akokóma na place esengeli ase soumettre. Nsima soumission, bamama, nayebi ke toaka vraiment, tose soumettre vraiment na makambo ebele. Mwasi tozalaka mpe akotwana, totosaka na biso. Me nini akoki kobakisa eloko ya motuya, mama? Prière. Eza na eloko moko te tokoki kolonga na mokilo sans prière. Okoza mwasi ya libala, okoza femme célibataire, mais sans la prière, sans la prière, ndeko na nga, eloko moko te. Soki totali basi nyonso balongisama na makomi na Nzambe, eloko elongisaka bango, vie de prière. Soki totali basi nyonso balandaka Yesu Masiya, eloko elongisaka bango, vie de prière. Soki totali bomoi ya bandeko na biso, ntina ngongo na kopartageaka na bino, ndeko na ngai, soki oyoki batémoignage, okokaka nalongisama na nzela na mabondeli. Eza na eloko moko te, ndeko na nga. Mwasi oyo ayebi, mwasi oyo alelaka na se ya makolo na Yesu, aéchouaka te. Mwasi oyo atambola na crainte ya Nzambe, aéchouaka te. Malgré mbongo ekozala na degré nini, malgré problème ekozala na degré nini, malgré difficulté ekozala na degré nini, baéchouaka te. Bazalaka toujours bato baza koréussir. Ndeko na nga, bakoki koyelo bamikakatano ya ndenge nyonso, bakoya na baconflit ya ndenge nyonso, bakoya na bitambe ya ndenge nyonso, bakoki koyelo baproblème eleki degré balobaka mbonge. Mais si tu as la vie de prière, ma sœur, oza molongi, mpo Nzambe akorévéler yo déjà, Nzambe akointerpeller yo déjà, Nzambe akoéclaircir yo déjà na nyonso lolenge eza kolekana. Ndeko na ngai, na nyonso nalobi, soki oza na vie de prière te, oza na mokufi, ozotambola noka na mosuni, me molimo eza na kati na kufa. Eloko eko kopesa yo réussite na nyonso osalaka butu, c'est la vie de prière. Ndeko na nga, nsima prière, yeba kozala na connaissance. Mwasi oyo azotambola kati na connaissance, aza na kati na elonga. Ndeko na nga, connaissance eza clé ya nyonso. Bamama, toyeba kozala na kati na connaissance. Oyo biso oza na kati na connaissance, ekoki kozala na likambo mosusu eza koya, Nzambe asi arévéler yo connaissance oza nango, osili kodiscerner, osili kolongisama na kati na connaissance. Ndeko na nga, nde tokodiscerner le bien, le mal. Na kati na connaissance nde okozala maîtrise de soi. Na kati na connaissance nde okodiscerner comment aimer. Na kati na connaissance nde okodiscerner comment koprier. Na kati na connaissance nde okoyeba kodiscerner comment kodemeurer na bolingo ya Nzambe. Ndeko na nga, sans connaissance, eza mpasi mingi. Mwasi ya solo aza na connaissance. Balobi connaissance intellectuelle te, balobi connaissance te ozala o chimiste, ozala soki économiste, ozala soki mutu na droit. Non, ndeko na nga, connaissance ya sagesse, ya koyeba kodiscerner le bien, le mal, ya koyeba kodiscerner la volonté de Dieu, ya ba kodiscerner te likambo lolenge nini nakoki kogérer yango, nakoyeba kodiscerner te problème oyo lolenge nini nakoki kotrancher yango. Connaissance wana nde tokoluka. Ndeko na ngai, mwasi aza kati na Yesu Masiya, luka connaissance. Connaissance nde kotalisa yo esika na telemi eza esika malamu, esika navanda esika mabe, lolenge nakotambola, nakotambola na kufa, lolenge nazali eza mabe mingi. Na kati na connaissance, ndeko na ngai, kozanga connaissance emema moto na kufa. Kozanga connaissance, moto atambolaka na ignorance. Kozanga connaissance, moto atambola lolenge azomona ete aza na bomoi, soki ade asili kokufa. Ndeko na nga, connaissance. Eza clé ya réussite. Connaissance eza clé ya nyonso. Connaissance eza vraiment bomoi likolo na nyonso. Connaissance yango nde epesaka lobiko. Mpo na nzela na connaissance okocomprendre: ah te, likambo oyo, moto oyo, likambo elingi esalama yango te, oyo nalingi nasimba yango te. Mais soki connaissance eza te, ndeko nango, kotambola lokola ntaba, lokola meme bakomema na abattoir. Mais na kati na connaissance, okodiscerne makomi na Nzambe, okodiscerne nyonso, okodiscerne ke oyo aza koteya solo to ya lokuta. Na kati na connaissance, okososo ete oyo aza ya Nzambe to ya Nzambe te. Na kati na connaissance nde epai todiscernaka. Na kati na connaissance nde esika todiscernaka volonté ya Nzambe. Ndeko na nga, mwasi ya solo oyo andimela Yesu Masiya, oyo ayamba Yesu Masiya na bomoi na ye, oyo atambolaka na Yesu Masiya, akozwa lolenge ya Marie na makolo na Yesu. Akozwa lolenge ya Marie na makolo na Yesu. Aza koadorer Nzambe butu moi. Adoration, balobi te ke osundoli nyonso, osala esu mosala te. Adoration elobi te ke osundola nyonso lolenge nauti kociter te. Koyamba Yesu Masiya na bomoi na yo mpe kozala na kati na adoration eza kotambola nyonso ozosala, ozoloba: c'est pour la gloire de Dieu. Olingi osimba o, c'est pour la volonté de Dieu. Olingi okende o, c'est pour la gloire de Dieu. Olingi oloba likambo, c'est pour la gloire de Dieu. Doza koadorer Nzambe na nyonso oza kosala. Nouvelle ya mabe, ke lokumu ezonga epa Nzambe. Bayeli nouvelle ya mabe, que ça soit pour la gloire de Dieu. Bayeli nouvelle ya malamu, que ça soit pour la gloire de Dieu. Ndeko na nga, adoration. Mwasi ya solo oyo ayamba Yesu Masiya na bomoi na ye atambola kati na adoration. Ata bayeli esango ya ndenge nini, alobi: Nzambe ezwa lokumu. Ata balobi ke liwa yango oyo, alobi: Nzambe ezwa lokumu. Balobi yo kutu ndenge oza na osuki na yo, alobi: Nzambe ezwa lokumu. Mpo aza na oyo atiela motema. Yango tobenga adoration. Oza koadorer, oza koglorifier. Ozomona sa Yesu Masiya oya na bomoi te. Sa Yesu Masiya, vie eza ya kokufa. Sa Yesu Masiya, okoki kokende epai moko te. Eza vie ya adoration. Mwasi oyo ya solo oyo ayamba Yesu Masiya, oyo atia Yesu Masiya na motema na ye, oyo atambola na crainte de Dieu, oyo atambolaka na amour de Dieu, oyo atambola na connaissance, ndenge nalobi, azalaka mwasi ya adoration. Na kati na adoration nde esika gloire na Nzambe evandaka. Na kati na adoration nde nyonso efungwamaka. Na kati na adoration nde lokumu ezongaka epa Nzambe. Bakoki koyela nouvelle moko ye, ndeko na nga, tombola Yesu epa miso epa Yesu Masiya, banda koadorer ye, banda koglorifier ye, banda koexalter ye, banda kotémoigner ye, banda koloba: Yesu oza malamu. Ndeko na nga, mwasi oyo ayamba Yesu Masiya, oyo asala choix na ye ya koloba ete: nga naponi Yesu Masiya lokola mobikisi na nga, lokola Nzambe na nga, lokola nyonso na nga, atambola kati na adoration, atambola kati na adoration. Adoration eza clé ya nyonso. Ndeko na nga, adoration eza clé ya nyonso. Oyo avai na kati na adoration alelaka te, mais amona gloire na Nzambe. Mes frères et sœurs, ezalaki mois de mars, mois ya bamama, mois oyo esengeli ete nyonso ezonga mpo na gloire na Nzambe. Esengeli totombola Yesu Masiya. Nde nalobaki, mois d'avril ekozala mois oyo ebandi na makambo ya kitoko. Oyo ekangamaki ekofungwama, oyo ebungaki ekomonisama, oyo tokweyisaki tokolokota, bipai tomiyebaki te tokomiyeba, bipai tososolaki te tokososola. Mois d'avril, chiffre 4, chiffre ya bénédiction. Les quatre vieillards ne fait que adorer. Zala kati na quatre vieillards wana, ndeko na nga, mpo na koadorer, mpo na koglorifier, mpo na kotémoigner gloire na Nzambe. Bisika olalaki, avril o Nzambe alamusa yo. Bisika ovandaki, na avril o Nzambe atelemisa yo. Bisika obungaki, na avril o Yesu Masiya alakisa nzela. Bisika ozososola te, Yesu Masiya asosolisa yo. Mais baoyo baya na Yesu Masiya bamonaka elonga, po ete connaissance ezali, adoration, vie de prière. Nzambe aza kolakisa: mwana nga, ne crains rien. Bana Egypte, ntango babimaka Egypte, balelaka, mais bayebaka te ke baza kokende na terre promise. Ndeko na nga, terre promise na yo eza déjà planifié. Oyo oza komona eza nango pamba. Bakoki kotia bitambe, mais baza komema yo vers la volonté de Dieu. Baza komema na kati na volonté ya Nzambe, mpo yo moko peut-être okomprenaka te, ososolaka te, mais wana Nzambe aza kobeta bafimbu gauche, droite, mpo akomiso na kati na volonté na ye. Yesu toza kotombola aza malamu. Ndeko na nga, bamama kati na Yesu Masiya, basi kati na Yesu Masiya, bino bato bondima komibwaka na Yesu Masiya, bino bato boyamba ye na bomoi na bino, botambola na ebutu moi. Tozali bana suka na ye. Na nsima kokela biso, alobi ake kopema, akoma kotala biso sikoyo lolenge tokogérer makambo nyonso ye akelaka yango. Na bi balobaka: mwasi soki atelemi, nyonso etelemi; mwasi soki avandi, nyonso evandi. Ndeko na nga, ozali mwasi, lakisa sikoki mwasi no kati na Yesu Masiya. Haine te, trouble te, incrédulité te, division te, ambola kati na connaissance ya Yesu Masiya. Ndeko na nga, mois d'avril ezala mois bénédiction, mois ya réussite, mois ya progrès, ti tokóma na bane eza kolanda, toya kokóma ntina mois de mars oyo. Bikamwa na Nzambe elanda bino, délivrance na Nzambe elanda bino, baporte ekangamaka efungwama, oyo ekufaka esekwa, oyo ebungaka emonisama kati na Yesu Masiya. Ndeko na ngai ya mwasi, yo moto oza occasion ya kolandaka nga, Nzambe akozanga kopambola yo te. Oyo abengaka mpe aqualifiaka, nalobaka apesaka vision mpe provision, aza na bomoi. Yesu alingaki biso liboso tolinga ye. Yesu abomba biso liboso tobombama. Yesu abenga biso liboso tolinga ye. Aya na kati na biso liboso toinvite na bomoi na biso. Lolenge toinvita ye, tozala lolenge ya bamarie. Tokomisa Yesu Masiya te lolenge ya Marthe te, ke Yesu Masiya asalela nga de nga na ndimela Yesu Masiya ka mpo asalela nga. Yesu Masiya asalela nga, pesa nga boye, kaukisela nga boye, longisa nga na oyo de. Yesu Masiya asalelaka yo te. Ndeko na nga, zala lolenge ya Marie, adoraka ye, yoka makomi na ye, tia yango na misala, tambola na yango butu moi, okoza komona gloire na Nzambe te. Ye alobi alingaka boyo batiaka elike epai na ye mpe baoyo bayaka koadorer kati na solo. Si la parole de Dieu nous dit que il est en train de chercher les vrais adorateurs, elakisi ke Yesu Masiya nana amoni bavrai adorateur te. Alors ndeko na ngai mwasi, sala effort to se retrouver kati na baadoratrice ya Yesu Masiya, te bakoadoraka ye butu moi, te bakoexaltaka ye butu moi, te bakotambola kati na bilembo na ye. Ndeko na nga, Yesu Masiya, ndeko na nga, ata oza na pasi na bomoi na yo, kopesa monguna accès te alakisaka yo, ainterpelaka yo: tala pota oyo, tala problème. Tende lakisi ke problème wana ya na se ya makolo na Yesu Masiya, mpo bitumba oyo abundela obanda libuma mama kino lelo. Ndeko na nga, mwa problème ya moko nde kotia elongi na se, nde kozangisa oko Yesu Masiya, nde koboyisa liloba Nzambe, nde kozangisa esengo. Ndeko na nga, tala bitumba abundela yo, tala bisika akangola yo, tala oyo bisika akomisi yo. Bongo ndeko na nga, oloba o te Nzambe asalelaka yo te. Ndeko na nga mwasi, tambola moto akotombwama, loba Yesu aza na bomoi. Que Dieu vous bénisse, on est ensemble. Merci beaucoup. Ndeko na nga, kobosana te kos'abonner, ekozala malamu mingi kati na Yesu Masiya. Que tout soit pour la gloire de Jésus Christ, amen.